Mbote na bino bandeko, eza wa bino nga mama Henriette Kilumbu Shembo oyo asalaka émission ya Ezui Ezui Plus. Mbote na baabone na nga nyonso, na baninga na nga nyonso oyo basupportaka biso, bazosapote biso na mosala oyo. Napesi bino mbote, mbote, mbote mpenza. Lelo toza na lisolo mosusu ya vraie histoire. Bandeko bakopesa conseil na suka. Eza histoire moko eza na équation. Baya mwasi, lisolo ebetami, batindeli nga nga à partir ya Cameroun epa camarade na ngai mosusu. Esalamaki na Cameroun, mais aza camerounaise te, aza congolaise. Esalamaki epa camarade camerounaise. Batanga mpe kaka nkombo te, eza yango masolo, eza kaka conseil mosusu mpa kokutana na lisolo ya ndenge wana, ekochange, ekosalisa ye. Mama moko, papa moko bazalaki. Papa nazali na 53 ans, mwasi nazali na 41 ans. Babota fille moko kaka, akomisi 16 ans. Fille wana akendaka classe. Mwana 16 ans, oyebi ya moko neti biso na Congo, bana 16 ans akoma kolinga mibali. 12 ans, voire même 13 ans, bakomi kolinga mibali. Sikoyo na Cameroun tokoloba nini? Mwana banda okende classe, azalaki mpe mwana moko poli, akendaka classe, azamaka ba heure. Ekomaki ba heure moko, papa na azomituna, mwana akomi kozongaka ba retard. So azongi retard, mwana to mama na ye: "Boni, mwana akomi ozonga ba retard?" "Ah, tika, balandaka mwana mwasi ndenge wana te, ta mosusu atikalaka wa mwana." "Papa, nga so nazozonga retard mikolo eza natikala kosalaka devoir nde nazanga moko. Yo okendaka mosala, mama akendaka mosala, moto akosalisa nga na devoir aza te. Yango natikaki epa camarade na nga na se devoir nde na ye." Papa na bipwani liboso sikoyo banda kosalaka yango te, kaka mikolo abiye mikolo nde namoni baexamen eleki mingi, nde nakomi pena kosisa classe, nde ozomona nalingi te nazanga na échoué examen d'état. Il faut nasala baexamen na ngai bien eleka." Bandeko, tuna nga nini? Nzoka nde mwana na akutana na mobali moko, abakomaka kolinga. Mobali wana nani? Mobali wana aza kutu mokolo ya papa ne, mpo papa ne azali na 51 ans, akutani na papa ya 53 ans, nde bakomi kovivre na mwana wana. Yango nde mwana wana esalaki te akomi kozonga kaka retard, retard. Mwana change horaire, akomi ozongaka retard na classe e na ndako plutôt. Mama nde comme ça akoti na chambre, azoka mwana azosona na telefone, afandi kaka na porte: "Chéri, je t'aime, tokutana." Alobi: "Oui, après classe." Boye na boye, mama na akoteli, alobi: "Ah, osolaka nana mikolo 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 na butu boye? Heure ozalaka, ozalaka olalaka pongi, okoma kosona nana na butu boye ya mwasi?" "O te mama, nasona camarade nanga." Mama alobi: "Te, moto osolaka na okobengaka chéri." Mwana yango azalaki na baidée. Abi: "Mama, nga kosi yo te, nanga nasona nde na copain na ngai. Nakutanaki na copain na ngai moko boye, tosololaka na ye, nde oyokaka makelele wana." Mama na afandi, abandi kopesa te, abandi kopesa mwana conseil ndenge ezalaka: "Mwana ngai, nayebi ke okomi quand même na age ya kongo koza na bapetit chéri, babababababa." Alakisi mwana ndenge vie ezalaka. Mwana mpe azwi courage. Abi: "Soki ozwi mobali wana, ngai nayeba copain na yo wana, nayeba mpe ndako afandaka, esika azalaka, mpo nde bakokosa bino elongo. Eza malamu obombeli nga te. Mama azalaka mama, mama aza camarade ya bana ne ya basi. Soki ngai nayebisi yo te, sikoyo nani akoyebisa yo?" Mwana nalobi: "Mama, problème te, nakobenga ye lobi soki tosisi classe, nakoyebisa ye azwi ngai ebongo ayawa." Sikoyo mama kasi ye lokola batangaka baclasse différent, baécole différent, neti kaka pembeni, mpo ye azalaki na lycée. Bandeko baya mwasi, lobi nango wana mwana ake classe, basilisi, ayebisi copain na ye wana o nde papa yango wana tokobenga copain. Mama ne kutu idée akoyeba te bike moto azolingana na ye kozala ata ba 20 ans, ba 18 ans, baka ba age na bango, mpo azalaki na 16 ans ya mwasi. Sikoyo bamona kaka boye na porte, papa moko boye abeti porte ntango ya rendez-vous. Mama na bango mpe banda kozela bango. Papa moko bakoti yo kota, abi: "Awa nde pa ba tintintin?" Abi: "Ye, awa nde pa na bango. Fanda, oye koluka ye?" Abi: "Ye, naye koluka ye." Mama na atuni: "Ah, yo nde papa ya mobali na ye, ya copain na azwi sika?" Abi: "E, nga nde papa mobali." Na fanda miniti, 3 minutes, 5 minutes. Abi: "E, nga nde papa ya mobali na ye." Abi: "Mpola biso bango barendez-vous, baya awa ya na copain na koprésente nga copain na ye, nde nazozela. Omela nini?" "Te, na omela ata mai." Mwana azalaki na chambre makabo, abimi na chambre: "Chéri, boni, oye?" Mama abi: "Papa mokolo boye, papa ya copain na?" Abi abisi: "Eh, okomobenga, ozobenga papa ya mobali no chéri?" Abi: "Papa, mama, Nde mobali na nga copain na ngai ye yo oyebi mama aganga yo mwana na ngo oyo alobi papa osila soni ndoki olingi obomela nga mwana mbala moko papa ntango amoni mama atomboki papa abimi bango na porte akei bakalkulaki heure papa bango azalaka te bamoko mwana na asilika mami mama mpo nini okoloba ndenge wana yo obaki na na mobali na ngai copain na ngai na ye na ye mama na bi oyo oh, aza ti mokolo ya papa na yo mwana na ngai atuni aza na age nini aza na 53 aza ti mokolo ya papa na aza na 51 mwana nga makambo ya soni nini boye mwana akuti na chambre abandi kolela mama alandi abandi kopesa conseil bapapa mikolo ya mikolo oyo bakoma kobebisa bana bakokoti na bakisi yo okolinga mobali ya ndenge wana te oyo aza lokola kokono mwana afandi kaka kima alingi koyoka te abandi bolingo na papa na mwana ekendaki classe ntango akendaki classe kuna mwana akepa papa na bi lelo nga na kozonga te papa na ake kozwela appartement ando lisolo yango mpasi akomi kokende papa na soki azalaka mpe na mwasi na bana mikolo akepa na ye heure moko ayepa mwana na mwana ake classe mama ya mwana akei abi atuna na classe soki mwana ayaka na classe babi asali deux jours aka na classe oyo te sikoyo natina bino lisolo yango ezalaki mpasi omoni bomoni papa wana banda kobima na mwana 16 wana nzoka nde bazalaka groupe moko na papa ya fille wana kolingaka bafille soki balingi bafille babeti carte bazochangeane oyo azwi ya moninga oyo mpe azwi ya moninga oyo mpe azwi ya moninga ntango bazofanda mwana appartement nzoka nde mwana azalaki mpe na makambo mabe hmm. nzoka nde mwana asi azwi mokumba bayokani makambo ya kati na bango nde basala nde basalaka na bachangane basi nzoka nde kaka hotel wana moko moko wana nde bakosala baje na bango wana boyoka motema mabe papa wana kobebisa bana bato bajeune fille bokeba bapapa boluka bato ya age na bino botali basalaki moninga na bino bozaka misu bakabaka bilulalula nayebisi yo mwana na troisième jour baza na papa na na hotel basali baje na bango bakarte na bapapa na bango bacamarade na bango papa na sikoyo basali basali bani batire au sort moto na moto apona nimero oyebi ye kotombe nini papa ya mwana ake kotombe kaka na nimero ya mwana na ye sikoyo mobali wana atikaki mwana na hotel ayebisi eke ifo omelaka mpe wiski aire moko wiski bana kosala obi bana kokanisa mama na yo te okozala bien toza na baproblème nzoka nde wiski wana atiaka atiaka drogue na kati elangwisi mwana na alali pongi ntango oyo atire atire oyo papa ake kotireka epa mwana na ye mwana nde ndenge alalaki afinikaki drap papa mpe akoti ako afandi na mbeto abandi kolamusa mwana lamuka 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 ayebi teke mwana nde mpo afinakaki mama afongola kaka drap boye mwana na yobi papa alela ndenge nini mwana ngai ayeti na hotel awa boyoka makambo ya somo papa soki papa nazalaki presse asimba ayebaki te ke mwana nde to abomaki mwinda elinga osuka ndenge nini bandeko nzambe aya malamu tage papa na basali acomprendre te mbala moko azolamusa mwana na ye amemi obiki abima na mwana na ye amemi ye na maboko boye na kolela ntina ndako bake na ndako mwana ake kolamuka kuna alamuki azobenga koma mobali nde na papa mosusu na camarade ya papa na bango papa bango abi okomaki na hotel wana ndenge nini mama na ye mpe alobi ke papa na abi funa bisaka mwasi na nga verité bandi koexplike wana tozala na groupe boye na boye mwasi na nga limbisa nga ta likambo nake kokutana na nga mabe nake kokutana libako ya mwana na ngai oyebi mwasi alela mwasi alobi kutu papa yango ayaka awa aza ndenge nini atangi nkombo ne boye ezalaki etumba papa na ake na mbele alobi kaka efo aboma bato baye kopekisa bakendaki ntina parke mwana mpe bakoma mwana mpe na zemi bakosuka boni mwana mpe alobi ngai kaka papa wana soki atyela ye kisi papa alobi okobala ye te zemi wana efulongola donc eza na keskese lisolo wana baninga na ngai bandeko bopesa liteya bopesa conseil basala nini mpona papa wana na mwana wana asi azwi zemi ya papa wana mwana mpe alobi kaka papa wana ndenge kaka papa nabebisaki ye ndenge atie mokuba kaka ye papa na pabi ngai mpe naza na entraînement te mwana asi alingi ngai ngai mpe napesaki ye zemi nalingaki kaka na prouve papa na ye mpona papa na ye towelaka nde mwasi moko kanisaki na koprouve nde na prouvaki epa mwana nde me ndenge zemi esi ekoti mwana na ye azolinga kaka ngai problème eza te nga na kobala mwana papa ya mwana biso soki yo omeki kobala mwana nga na komikolo baninga na ngai bopesa conseil tokosala ndenge na lisolo wana toyeba botya bacommentaire na bino bopesa conseil est ce que papa nakobalana kaka na mwa papa 53 ans wana batika ya balana soki babalani papa oyo abota mwana na akobiboma Mpo ekoki kosalema te. Bopesa conseil bana mike ya mikolo. Boke bokomona mwana aza na 14 ans, 13 ans, azokolinga papa ya 60 ans, 53 ans. Oyebi nini azotikela yo? Okomona mama mokolo ya 40 ans, 56 ans, azokende kozwa jeune garçon ya 14 ans, 13 ans. Oyebi nini yo mwana wana, yo garçon wana, nini bazotikela yo? Bagarçon, bokeba na bafille, bokeba. Monde ekomi mabe na senka ya bokotakota. Oyo mpe akolanda lisolo malamu, oyo mpe ekosalisa na motu moko mpe alinga kokóma na lisolo wana. Ntango akoka lisolo na nga wana, ekosalisa ye, ekochange. Bopartage, bolaki yango, botia commentaire. Nalingi nde baconseil na bino, botia place ya bacomment wana. Mbote na bino, baya mwasi bai, bopesa. Tokozwa suite ya lisolo oyo. Bambote na bino nyonso bayo, bozala malamu, Nzambe apambola bino. Eza wa bino mama Henri Kilumbu, Shebo TV, oyo asalaka émission Yezu Yezu Plus. Bozala malamu, bokota, bomi abonné, bopesaka réponse na bino. See you, bye. Masolo kitoko, masolo ya vrai. Oyo mpe akondima malamu, oyo mpe akondima te, oyo mpe akokutana na ka oyo ekosalisa ye. Nzambe apambola moto apesaki lisolo. Ok, bye. Next station, Currumbin.